Mais na conscience na nga na bima na sœur na nga Grace Mbizi te. A sœur na nga to bando za na ye moko na cope amemi nga na manika aza moto ya biloba aloba aloba ba n'importe quoi. Mais ayebi te ke aza responsable aza mokolo akolisi bana lokola ba lokola ba vie na ba ba prince ba bien. Faut yeba eloko osala na conscience na yebi. Ata nga na mobali ya mwana moke me nabolinga lokola petit Fally te. Eloko nini mpe petit Fally aza nango na sa makolo mpe na grâce enge esepelisa oyo banda otya ye litoi makasi ndenge wana ti na restaurant ya, ya, ya Christian Kinwa otolinga ofandisa na mesa na nga po otya ye kaka litoi. Parce que osala eloko moko boye po echoke po ya yo répondre yo msuki bozalaka bien bien waka nyonso bien nyonso bien fo na provoke ye na provoke po eswa ye bien fo kaka ke ye abima na petit Fally po eswa ye bien fo nabeta abima na petit Fally mais na penya na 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 conscience na ye eza bongo te. Akanga biso te, akanga biso te, akanga biso te, alobi na ye kaka.